Vraiment, Nzamba lola mon abine sika bozali. C'est Sandra la Grande anabino. Bo s'abonner, bo liker. Sandra la Grande News. Nde makambo. Sandra la Grande News. Makambo sika ye. Bo s'abonner, bo liker. Bo commenter bandeko. Ndenge kana lobaka. Nako le kabongote sanko salue. Ba o balingaka. Sandra la Grande. To bo sanite. Ineje Nzemba ni Moïse de Jésus. Ye moko. Niko Zinga Kuvu, to bo sanite Nisha de la Grâce, to bo sanite Mani Manuel Zinga, ye moko blanin balila la source, Martha Madine, sele matantu, sele makaya, mama kulutu na bango, vraiment la minute to so banda, siko le solo na biso, nzamba lola mona bino, bino, bozala kawana, bozala kawana, bosa bonaka e pas Sandra la Grande, boso bino bozate, bino de misu nangati. Nande mon nogo na bino na zana pona ko pesa indusa. Nzamba lola mona bino na lingi bino mingi. Vraiment bande konanga ona linga to solo la mwa mukebu. Mona kits. Video ya mwane eleka. Briefi dozo eza ko yinda eza ko chauffer bandeko boyebi dozo mobali azo bundela na briefi wana boyebi briefi mobali azo lobana ke na linga kutute donc azo ko kumbisa mobali na ina misu na kapona nini akoko beta li solo mobali na yete pembe nini ya briefi donc briefi atombo ki bandeko. Siko yo ya toloba, makamu Mike la dichesa lobaki. Oba ya Gabi, banani, basala ebe mission, balimba tumba mwana batu, ba diembika mwana batu. Yango ezo mwana nate. Lelo, ezaba o nake, ba kota na bolingo, tongo azui koto, azui koto, azui koto yo. Siko yo, esimbi, omona babalani. Aminata son père, ye wana na mwana mwasu, na mwana mbali wana, asala na avi de loin. Ye moko donja, baby, ye wana na garçon ya théâtre, ou abana otele mana, manjabu komedi. Ye wana tozo mouna lisusu mwana mwasu yo, mille esprits, nani, dozo, ye wana na briefi, bandeko. Boyo kasiko le solo, oyo briefi azo tele mela, dozo abeta li solo mbali na yete plasi ye azali. Boyo ka mbali ango nani? Mbali ango ya kanto. Boyo bi kanto ya teatre. Na poto. Azo sa mikolo komedi na garso anani garso. Azo sa komedi azo lela wana. Azo sa la emo ba. Mwa ba komedi, mwa ba gaga mike mike na garso anani. Don briefi na nani? Kanto na minito yo azali. Awa na na poto. Bomoni, tango mwana mobali yo la duchesse alobayi ke bango eza penda bongo ke zwa koto, zwa koto. Tango ansi luzo la alo ke agrignote koto, agrignote koto yo, bozo kanta ke bana batu bazo kosa. Elo mwana luba kongolende, ende batu bakolo maye ningana pamba te za bango. Bango soko mwana tabo baluba luba pamba pamba, me soko yoka maye ningani bo kontrole bien, seke za ako inda, eza ako chauffe, seke klasi mezo beba deja. Dona ebi sibino, eza grave, eza mawa mingi. Yango mwani batu a teatre bazo kufa. Yango mwani mbasu eza makasi. So bazui mbasu, so ki bazui maladi, so ki bakufi, batala no comportement na bangote, batala nde bazo tambola te, mamo liva mimi ngambo, ubiye ye mutalie bango, ilokuwa ye mutalie bango ye mfayana mbongo, so ki bazui mbasu, babandi, omu ninga na ngamo ya mwasi, mutabuwa ke linga mbasu, ya mobali po yuko ya mu ninga na ngamo mobali, babuwa ke linga mbasu, pona legiba una moto, te, et loko la duchesse alobaki yango nde reni apenda kuna. Siko yango mouni ba mi bwa kanela ambaso. Tala briefi nde nga zo telemela dozo. Abeta li solo ya
ya mobali na yete mobali yango nani moninga na yeka oba benga naga so bakufi ah moninga na ngai ah bone boy ye wana nda zo telemela ndengwa est-ce que pour les lots d'ozo abouati si brifi alobi na boya yo na komi na mususu oya nga wana ale oya oya mobali na nga leki yo mobali yango kanto kanto yango ba tourna pe dana brifi ba ninga pena briefi ba camarade pena briefi siko yebi sangai soki boza place moko bobora na mbasu to bobora na mbasu te bosala na mabete bosala na mabete en tout cas boza ba fia ya bisangi sa sangisa boza mibale ya bosangano boza penza ekiri misangano donc ekiri tchafu tchafu sangisa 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 sangisa. Or que bozo bosa na ke sangi sa sangi se pe sa linda ana kwa. Oyo kaka moko kuna kufi. Bozo tambola ma be ma be ma be ma be ma kasi. Yango moni lelo e komi kako diana bimeli mutubo. Diana bimeli mutubo. Diana bimeli mutubo. Oli wana ngeza na maboka batu. O to sinagi pat. Biso bata teatro. Bata teatro ba sinagi pat. Na mutu moko boye. Mwana mwasi. Me pat yango ba respetan. Oto yango moni tozo kufa. Oyo kuna. O basepe kaka bongo bino kukufa, bino mbasu, bino boye. Bumona teba liwana bino bizar makasi. E sala biso pasi, po biso totala bino na wenda kuna biso. Bukuma lukwa bende kuna biso. Po so bukufye suwa ka biso, suwa ka bino te. E sala biso pasi makasi. Yango moni, tolinga bose komporta kata. Bukuma lukwa bende kuna biso. Parce que si nous devons couper ça passe, tu commences à mettre nos connaissances, si vous coupez ça là, bien ça passe. Et ça là, bien ça passe, passe ma casse. Pour vous abattre, oh yo, t'as la couture ami mon gars Facebook, les gens mon a photo naï. Mais si vous m'ennuyez, na balabala mon a on dirait c'est na mon gars, oh tous abat mis na Facebook. Et boni boni bino vous aga, ozo loba, ozo lamba, ozo lia. Et nous sommes kangeli ka yo mon anda, ozo tatiyat. Don neti okoti na ndaku na ngai. Do bokota na bandaku na biso. Yangwana to ezoko ko deplore ba bizaleli na bino obo sala ya sangisa sangisa. Me bino bomi bomi lo bake boza bandeko. Obi ke bona ba courage. Nga una zala so mutu moko to lingana ne makasi. Mutu moko to solo la ne makasi bien. Na mona apre baluka to ko mabolingo e sala kasoni. C'est comme so longwa bilamba na miso ndeko no mobali. Me bino surtout ba oya basi bino ndebo bomisa bana bato mibali kaka yo balinga to pa oyo ndimi balingi okuno ndimi balingi okuno ndimi oke bana mibali balingana bango ka ndebo moni bangona bana mibali balinga kana bango kaka mwana bali mutako linga kutu na mwasa ndeko na ye mwana bali mutalinga kutu omona drague mwasa papa na ye do bango balingana bango ka bino bana basi ne mfobo za kana maîtrise bino bana basi bo za kana respect wana hein. Bo bebi sa mbala ata poto mabe, bo linga mbala ya poto mabe, bo salabwe mabe, kuna lisu na kate ba teatre. Ba garçon lo lombo, ba fia lo lombo, oyo kuna zo luka. Ale mwa poto poto abendi bote, abendi mwa enerji pa ya kosegi sabatu. Yo kuna pe, ole ma tembela mai mai, na mwa nga inga ya mai mai, mo pili pili bele, concentré idéologie poudre make-up belo bambi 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 le quoi chinois abongisa ni masolo yo no matin a talo le quoi chinois facilita yo wana boki kabelo oyé ko tourner ale kaka bino ka bato passe bino na bino boya ko luka bino na bino bo beta matolo do mobale beta matolo koto mwa sa beta matolo koto to boyite to zo sekate na zo loba po bolia kana na lolombo bolia kana lolombo po tango zo bwa kabato. Tango zo bwa kabato. Tango zo bwa ka ebo na bobo na bwe. Eza po lobi ape so kodit. So kwa ope so kodit, te bo kata kate. Bo tambo la ramabe makasi. Neti ngam gongo susu. Kaka muta teatre. O te oko tinda bzo mbongo te to sa lo gag. Ndena olo wabu so katali angwa ko yeba. Oko tinda mbongo te ba sa lo gag. Ngape na lingate. Mero kwa zaki na confiance. Na mutu moko to zalana e awa. Lo kwa zaki petia confiance a mutu moko to vandane awa. Nga na vili kamote, na pesi ato chance. Na pesi chance. Na tindela imbongo bandekunanga.
Oh, yo poko tourner kuna lokwa bisope et dologe bele donc ngana ko beta ni so na ko beta théâtre na ko beta bono ko sabu. Oh, yo banda ko sala kuna ngana tourner na mo na tindile. Oyebike akendo zula nga gag moko na yo kata komba site na ngana katite na yo kata kombo na ngana katite o ngana tourner na mo na ngote pe akende ko zwa gag ya bato mususu basala aye ko ticket ko tindile na ngana mail na tiana na site na nga. Entre temps, ngana osala ngopo ko fula pe site. Sikoyo soko bengi anga kutsuko ndiyambate, c'est comme si ngande munana nyongunae. Donc akangisa ngo nenemi. Nzoka ngaku tuna pesa akutu bino confiance te. Po boza wana boza ka lolombo na lolombo. Boza na bolingo intere makasi. Boza wana teke mwana mwaso yo atindela ngabo. Mwana mwaso asolola kabie. Mwana mwaso bona bote. Bino kilelo eza kilelo. O pesi mbongo to fuli, o pesi te to kati, bo tala relation te. Yango moni ngayi penza. Nalinga penza te. Mena sala ngo fona consideration moto. Nazope mbano nangati. Nazope mbano nanga. Siko sona ole la nambongo nanga wana. Sona ole la nambongo nanga wana. Wane zake skrokeri o skroke nga. Sona ole la nambongo nanga wana. Esko ozala bia? Ozala bia te atamuke. Yango moni ba vina bino zo bongate. Kindumba makasi. Kindumba makasi. Kala yo dozo. Nakamu abino. Kanto wana. Nananyo. Ba yeba ni biena briefi. Me kaka yo longo leli kanto bilamba. Kaka yo longo li briefi bilamba. Nini boye. Bana basa teyete kindumba makasi bo. Biso pa kindumbe zana home ya bongo te. Tala kamarade ya mubali na yo. Ubiye konesansa mubali na yo. Fuzwa ilo kwa semeki na yo. Yango bozo tula. Siko yo, yo dozo, otiki siko briefi na minitu yo. Yango te, otiki briefi fo moni kanto zana poto. Yango tiki ye. O moni ka gitantin lindo, wana ezo fute lisute. Po mikolo pa zane su makamute, to omona muna nabiso yete. Do moni gitantin lindo, ezo fute lisute yo bimo, ngana oke, ne bongo siko nazwa mutu mususu. Nazwa mutu mususu. Oya zana poto. Nani a ebiso ke kanto, pinga zale azara mwasite. Kanto hana mwasi neki toko. Kanto hana mwasi na ye. Kanto hana mwasi na ye. Dobo pota na kaka kuna ndibo zo pota na kuna. Zwana yo briefi yo zo muna wana. Kaka briefi te. Elo ni basale liye bongo. Elo ko ezate ke babo yani te. Ndenge kanto ye awa. E nani o dozo. Azo tumune na ye peka na briefi. Aza pena kanto. Siko yo le amoni. A moni briefi na mwa si mwa wute Londres. Ale kanda wana siko. Kanda wana. Ya mwa mwana zoro beta masolo. Ya kanto na misu. Ya briefi po briefi ayo kamote mapasi. Eh? Deo briefi pe kuna. Azo luka pe show. O moni. Boze lo te. E lo kote. Ata bozana. Ata zana 100,000 abone. Ozaka na kema poto. Ata ozande nge nini. Ah bon, mon abino, na niveau na bino boza souba troublé de la bata potote. Na niveau na bino so na ba mboka mne a développé. Me bino bo travail a mingi bozo a mouke bo vivant ma be. Hein? Bo li a ma be. Ba bote ko benda ba bote bele. Me la kati nango. Souka souka e lo kote. Souka nango milelo na milelo. Na di kolo nango li pambole bo zalate. Pondenge boza wana komid linga kaka. Komid bima kaka bino na bino. Kaka bino boko sabasi ya poto neti briefi. Ozo kosa mwasa bato Londra. Oza pena mwasi li susu kuna. Siko na minito, mwasi una mwoni ya moto. Mwasi oyo yo zoba na otambo lani ya Londra. Mwoni video anati. A comprendre siko ke, oza pena mwasi na yo dozo. A comprendre ke yo pena dozo ikambwe zali. Po dozo alo bana boya yo, ezo lo kote, yo leke mobile nangane lo ote. E, tala dozo. Eske yo pe se tozo nganaba dozo. Yo kanti briefe nga suka kuna, ba le Londra bazalia, ba nanyo bazalia. Ba oyu, ba te belebele bazalia wa. Ba ansi luzolo, ye ba la dichese, ye ba nani. Nina woye la tsoteke briefe pe lobya oya poto. Te amu briefe oya poto, akomina mutu msusu. Oh, azo ki mobile nanga, oh, akufa ina susi, po ente la boto la mobile nanga, nzoka yo. Obeta kamabe, obeta kotoyo, oke koto mabe, oke koto mabe. Siko leo mouni wa zana poto, ndo komo babiti la. Okomo labiti, lo nwa o labiti la, o ya zana poto. Don brifi ye li soudi. Entre tabo, beta hape kaka. Ah, mama,
ata bino pe yo pe kanto ozano deja oza de ana mwasi no awa me oza de ana mwasi awa ye pa za de ana mwasi azo zela mukanda me kuna pe na Afrique abombi so dozo ba mama na biso ya poto yi ba ko expliquer bino mbala boni mama poto yi mama poto yi mama poto yi mbala misato ba si a poto yi ba ko expliquer bino mbala boni problème na bino za nini ponga pe na mama poto na za pe mwasi a poto na lapite po ba lapate na mukili mais na ndima te ke yolekela ma soko yelinga lo ba za ke nzambe sa komango esa na mabongo mais soko ka yanga yo jamais jamais nana linga pe na muto to potana ne awa kina ke zombali mo ka ko lumba nga na ndenge moko ali o moni bina ke nga na suki awa ok bombi retardé tango ko ya awa ako baluka ne pe kakati tango ko ya awa ako baluka na yeti o moni yo muta kanto kuno yoki kuna ba bundela ye o yoki kuna ba zo bundela ye o yoki dozo kutu a komo boya ba jenda ya Afrique pona kanto a komo boya ba jenda Afrique pona kanto a komo boya ki sa brifi pona kanto ye bisanga yo bokutani le msusu awa yo bokutani awa o pese mukata mena dozo wana emsu balala na wanda ku silate ba liane ba matembela mai mai ba zane de lire mon bané parko moko yo siko mama yoko em sumutaka yo ya upa uza ya tongo femme de chambre tongo ba ko tchana kamera bo koka kutu ko se premier te olo bata bonjour mes amis on kokate yo ke zo muto bazani de lire moko ba mama bo za mayele likamuni ba ko misabino ba mama ba ko misabino mbongo ha e bana ezo sa biso bongo dongo ko ke mi balela nayo antuka omoni ko mi balela o yonde zo bo manger ko mi balela mi bali yango zo bo mi biso je na minito yo ezaka ke ayayayayayayaya bimisa mbongo na yo bala mobali no ndengo lingeli ya age na yo ndengo lingeli yango ndezo boma biso yango ndezo boma biso ni bali pe autorité zate po ki jigolo eleki yango nde komi lelo mwa sa komi autorité komo mi bale la pe mobali na ndenge na ye ndenga lingeli salango ka ndengo lingeli ke na ngonde ngo okendela nango don to ke na mbongo on a dit que gigolo pe de kibino yango comme moi ça osa na délé on est na moni garçon qui to koneza monga na obengisa garçon ya na pese mukandeza papier tambola di yango na vraiment je vous love na lingi bino mingi on a lingana lo yango na ba mama bozo mayele ba fille théâtre botika ko bima bima bongo eso ça bien ti oyo brifi oyo akeyi na moi so ya Londres aye kuna yo edi mwaso na Londres, ah na Londres bimi na banani na banani. Ako yape na malade apesi brifi brifi apesi yo komi singa matembele. Kilo nyo sona mutuwa bata mama Denise na mama Olive. Loko edi mapi yepe mtali arabino, yo mtali arabiso, yo peka mfoso mbele abiso ba serke. Boya olemba olemba ta na mbongo nebe la oso mbele o serke me yon do tambo leo keye ya. O kufyo longwe, o pemyo o nini o belo simbi. O kufyo longwe. Donc c'est bongo botika bizale liwana botika bizale liwana ba mama ya ba shosho e ba mama e ba mama ya ba mbongo bana e botika ko bala ka mi bala lakini cardon tanini cardo donc poison donc bombe retardée ni on se retardé tango yo exploser a boko mo le lo ba mama la mute nani yo muto azo ba mama timbate timkoni o timba ozo maele te yo. Ozo maele te. To ozo maele te. Oto ozo maele. Koba mama. Bata maele bakende wapi. Basi o batanga na Biblia ya maele bakende wapi. Bafa misaj bakende wapi. To komo na biso wabongo. Ndenge ka sentime yo memela yo keyi. Ndenge ka sentime yo memela yo. Ndenge ozo mone la. Basi miso ba mwota na mbali na misapi. Kaka mona misapi abida yake kote kuna ba solution ya kito. Mbala moka mi bale li mbali na ye. Babala ka mbali wapi. Yango moni tozo zwa mbano. Yango moni tozo sufri. Yobi po ani. Po nzambi apesi batu kilo. Yonu apesi mbali kilo na ina mutu. Yonu ngo kiti sango. Mkoloni bo mwona mbali na maternity. O yonu ngo kendo kiti sango kuna mbali ye. E loko babali bapesi sango valeur. Prefere. O vanda no bongo. Tala siko na minitu.
maman moi outil Londres à quoi demander briefier est-ce que vous yebi dozo atambula na banane na banane tango zo malade wana ko tike la mobile non à Londres ou ko tike la mobile non à ndaku boni boye ba mama boni boye e ba okumbi sabino et à passer ma maman tout changé prenda pour ça la biso ba zopa ou de ça biso ba super bien ba na biso ba pe ça biso ba respect biso no toza biso na ba délire mais tout à la ba niveau vraiment na lingi bino mingi de kana loba o ya na posa ma futa ki toko pour longole ba gu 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 aluka sandra la grande au côté la penza ki toko ndenge yo moko olingela na dimension yo moko olingela soko telite o ye ko loba sandra la grande na zongi selo mbo mais tango yo zongi na ngambo ndena o mone la couleur no na kozong sa depo na mono de Joseph Abote le uzala ndem te amabe olinga zombu ona po bandela so mama futa musuti vraiment o yaza na po so tinda e lo na kin o telephone o mo ni puta mama o mo av lettre o nini e kende kin to za wana to zo salango na ndenge avion o e lo ke uta tini mo mafuta karola et mo mbisi mo nini mama tindi bato bibaka baka pe ba papa kita mato alinga tinda mo koli mo mke ko to zo zongo o pesa na po sa carton toujours ça la ngope na kini zo le kakito ko makasi awa allemand tikini ezo le kakito ko makasi o ya sana po so tinda mbongo na ngola alu ka sandra la grande toujours ça la ngo numéro na ngeza affiché wana o yo pe azana po so tinda mbongo na kini alu kanga o pa zana po sa ya mbongo uta kini e uta ngola alu ka sandra la grande de makambo toujours tranquillement tranquille je vous love nzamba mona bino na lingi bino mingi ciao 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 ciao.